Le grand collaborateur Christophe Songo, Nakata Madia Star TV, le vrai Kiko Kikonda Mbuta, papa social, Tadi Ileda, Angèle Loué, la mignonne. Bonjour, bonsoir. Balani sur la Mabia Star TV. Topé si bien on bote na kombo na yeso. Tikete nsamba lula asala biso bolamu. Toloba kabande konanga azali mutasikakata Mabia Star TV. Wezali chene biso mba kwa angola vidi ba kongole na mangoles. Na ba kongole angambu biso ntozali moto moko. Chespeke na lobe loko. Bande konanga kole kate os tike langama libone na yo. Eko sala nga bien. S'il vous plaît, please. O like, o commenter, o partager. Eko sala biso bien. Toloba kakabande konanga kulala kola muka. Eza habitidite, me pa na biso ba kongole, kola la kola muka, ba mater na banter. Babi Christopher songa ba song, babi, nana ke di bonere, mwana Londres, voilà, na tani na gauche na droite, babi, mama social, mère double na kata London, babi bashimbish, voilà, eke na toujours bongo, j'espère na nabe loko. Bande kona nga eloko na pelisi kamera na biso ya koso na kata Mabia Star TV ya kopesa ba opinion na biso kom apiti de nentu lbaka tolo be eloko bande kona nga. Biso moko tozo muna na ba video, tozo muna na ba TikTok, tozo muna na ba YouTube, pardon, makamozo leka na komite na biso ba kwa angula. Vede bande kona nga tozo na problem moko eseli biso pas na mawa. Yango tolo bina nou courage nande kona biso Nicole Ma. Longa. Tope so courage na station komelio. Bande kuna ngande kuna biso wa mwasi komo na ye Nicole. Aza resident na mboka ya France. Nde kuna biso Nicole bande kuna ngayi. Aza laki na mobali na ye babalani. Tongo babalani bande kuna ngayi. Basangisi babien. Ndenge zala akara ke babia mobali za ye. Ya yepe za ya mobali. Bande kuna nga, eza nango mabete, eza nango normal, nenge kaka na relasyon na bino, nenge amu ozo kumbe la bino, nenge bozo solola, nenge kaka dialogue na bino koti na kibosa lelo koboi, na ba couple, eza la makalango. E ngo lo bateke, so kibosa nisi babete na mobali na o, ke olingi mobali tebe mwa sete, eza li luvunu. So ki mobali, azane etansyo ya ko trompe ote, azane etansyo ya ko skroke ote bande kuna nga, ke ke so bo sangi se ba bien ke so bo sangi se ba bien te mobalo na osala kayo melo ke se biso pas na mawa nde kuna biso Nicole akute na deception yena mobale ba ndekola ba balala ki mobale nda ya pesi doti mobale nda ya meme na meri mobale na la te voile o biso subas ba ndekola nga to linga ka to la ta voile. Bandoua ma foute comme on m'attend comme habitude, ma passe sans Bible, n'a le bélo place. De l'absence Nicole Bandekolanga, autre baké, femme forte, bazane Bandeko, Nicole Oyo. A te kaba ma foute en aé na Château Rouge, en aé bien précisément na Château Rouge. A te kaka ma kamo belé belé, oh ba massage, ya rouvim sa sima, oh ba massage, ya kobim sa matoi. De l'absence Nicole, ya za spécialiste lango. Nenge zela kaba ndeko langayi, bozo tonga mwasi na mobali, soki bozo na poto, bino mi bali boko kitakini te, zela kaka bandeko langa, bie mwasi,
akitiki na ke osala mosala bien mobali ndeko na biso Nicole teme ke confiance elata ki bande kolanga apesi confiance pa mobali na ba bien nyonso pesi mobali mbongo ke no soma boy ke no otonga boy bande kolanga mobali pa kikin mobali pa nga soma bande kolanga ata komo na eli boso ate komo abana koma Nicole bande kolanga ate na mukila vedike ate na suka ya minene komo elbiso bande kolanga yi mobali ande ko Nicole zoka ndeke akoma na ye kodia parsi parla akoma na ye na ba elkin ba elkin bande kolanga to benga ba makango kishasa libala na ye me kota ki mbutu weke na ndengo ya kosakana te Nicole amour ezala yesu na mobali na ye te ndeko so Nicole bande kolanga azwi decision ake na kishasa ndenge ezala akaka ake no tala makamu na ye ayebisi mobali naza na bezo ya buka lipangu tikela nga buka lipangu mobali liboso bande kolanga amala ko binisa ye quel méchant mo so boye beni mutakala mo so boboti na ye bana Moso a aidé yo, si 100%, mobali yo contribuye kara na 20%, mo sa contribuye la 80%. Ndeko na biso pa pesa na ndeko Nicole, mukanda, ya lupa ba ndeko langa ezaki facilité. Ndeko na biso Nicole alobi, a ebiso mba neke, soki o pesa nga buka lipa muna, lubuka lipa mute, na komi boma. Ezele wuko la film ba ndeko langa yi, mobali abangi, atikeli ndeko Nicole ba document ndeko Nicole amona boye buka lipangu na koma mobali mwasi babite no lokola nga pena mobali peto za la resoute il faut que nous la divorce basa longa parti a Kishasa ndeko Nicole ba ndeko nga akitape kini boye alobi abeta tuna lipangu na ye akuta bato na kata lipangu nzoka ndete ke mobali na ye ba ndeko nga ata famia makangu na ndako wana. Bande kolanga, mwani sito soto zo mwona yango, eze lokola mwasi bie mobali azweli muninga makangu. Eze depantre na motema ya moto ako mima sito so ndenge nini, eze wakana sito so alopangu. Weye sala ake, moto yeke enase, bie moto azala na bon mwoye. Dekoso Nicole yombo mwona na barezo soso, ma publié ye akekuna pona nga personnellement la mona kion eza bien te ya ko publier image oyo ndeko Nicole nasi rolanda video oyo mona ba station so comme le rabiso réseaux sociaux azana droit ko ye ba yango te ma chérie réseaux sociaux ba ndeko nga eza tribunalité réseaux sociaux za famille mobali note za ni famille na yo ma chérie plus na mona ye ke na ebite so za erreur soko zaka ka foso ka ya ko defendre yo moko na ebite a memo na réseaux sociaux na ndenga le kaki na busolo politique akenda ko loba ako ko loba mais putra makambo yo na ndenga na mone loko botongi na mboka ya Congo ma chérie il faut me mangu malembe soki te mutu ya mutu ko lala pa mate na vie a poto lolo bande konanga pa muta so mata terre 10 millions na kinkolo bande konanga et comme sous facilité ba o ba soma ma pa na bango kala félicitations na ba couple félicitations na papa maman o bo soma ba terrain na bino déjà bo so to ramalé malembe pa mate poto système ba de kolanga mundela balusa ngo nft me komi sisi j'espère na lobe loko plaso ce qui était na ba commentaire ba de kolanga et c'est linga passé ba de ko musu ba zo finga de ko Nicole moi c'est azoba koma kene ko tika mwasi mobali apesa kayemba mbongo atonga basoma ba appartement la Dubai ba tika batu yemo kazala ki wapi ma chérie omone loko sone ne komeliote okoyeba grandeur nangote ndeko so Nicole bande kolanga mobali na bala ki légalement famille yebi est-ce que ndeko Nicole beke un jour mobali o papa bala na rosel bande kolanga toyeba kate yona balakata libala bandeko langa eza package eza la ba realite belé
ndeko Nicole a pesa ki confiance et pas ya mobali ne bandeko langa bo konene ndeko Nicole te na ba komatana no bozote ya rabish ya kofinga mwasi mwasi zoba pou ko pesa mbora mobali asome li pang asome li pang te koma singa lola za la confiance mobali nanga pourquoi pas na pesa mobali nanga confiance atonga en plus dans mon misala c'est normal ba famille nangai na kata mabi ya Star TV eza normal ndeko Nicole a sala ki li sou mon côté. Pa mate ayeba ki motema ya motu te. Bande kolanga, yo moto beta katoro na yo. Na yebi mobali nanga bien. Na yebi mwasi nanga bien. Yaya, to yeba na rate. Na asi na nunga lebe loko plase. Zo shoke mto ola na video. Mwoye to bala na libala. To vanda na libala, pardon. To vanda ango kaka. Pwa, to se komprenaka. Voilà. Yo zo komprene, nganga na zo komprene yo. To vanda na libala. Bana ba koli prr toko imba paka soki balba ke mwasi ayeba ka mobali be mobali ayeba ka mwasi na ye bande kolangai engelo bake ndeko Nicole ayinga ayeba mobali na ye bien amba ke loko na ibi mobali oyo se ka kosala nga mabe bolimbi sanga zane mobali abala ki ndeko Nicole anoraki epe bazai pla mama ko pe ba enjoy ki me komone longi ya mobali ndeko Nicole nazo komona elongi ndo ngazali ya kaba kaba pamba to asali ndeko Nicole bandeko langa akinda pende ko Nicole na ndenge alipangu botale longi ne bien nazolo na misu textuellement lokola ndeko ya kaba kaba to yebite ndeko Nicole ekosukela ye ndenge nini pamba te bango bakisangisa ki ba bien oui. Buka lipangu, eze pande ko Nicole, mobala tena kombo na ye, mwasi si mabana. Lipangu wane sengeli kaka, ekoteka mamande ko nanga. Mobali wana, akuza mutema mabe, akubake tu sengsele babien, lipangu eze a mwasi na bana nanga. Partu ba okire bande ko nanga, ndeko Nicole akuza na shwate, be lipangu etika, bache balokote baka bulakambongo, be bateka yango. Pamba te lipangu, eza la kombo ya mwasi, ya koma mobali na mwasi pena bana. Bande kolangaye, to vandi boye, ndeko Nicole alobi, ya kukufa na tansante, ilfa lo balakata mabi ya Star TV, to yuka ndeko Nicole nenga lobi, bande kolanga, partaje video masivma, to mona mitema mabe ya bande komibali, oba osa na bande kobasi. Bande kolanga la lobaka, to za la kape kopesa kabatu, konfien 100% te, moto, azaka ka moto. J'espère que dans le bel loco, Tolanda de Nicole. Divorce n'aie. Si le loup a tiré au sang, il y a l'autre temps, la kinaki, pardon, la naki possédé, la kinchasa, pour tout balané, pour la salé, et mandia, divorce pour la kinchasa, papa, divorce la kinchasa. Ou divorce la kinchasa. Voilà, côté tout balané. Côté tout balané. Voilà. Donc voilà, si quoi la minute yo au tiko le kana on a décision au tiko quoi ya ba on dira ba confisquer biloro nyonso biloro rebelle. Donc qu'est-ce qui s'est passé? Voilà, qu'est-ce qui s'est passé? Exact que ba biloro o ezala ki div ala ni divorce dans le salami oza pour na communauté de bien. Donc la communauté de bien de bala na ki toza ba biloro toza ba bien. Malgré le comme tout ça, la communauté des biens, et ça, il faut la partager. Il y a la porte, tout est la porte, il y a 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 là sur la pantoukoyo on a souma banda pour la chance voilà parce que la personne qui se souhaite aux zongi to créer contre la choupo et ça va banda pour autre souma qui se pour zongi va banda aussi à bateau agence à 25% qui se trouve à 75% et à l'appartement business alors tant que tu es en France freiner ma solo tant que tu es maman bé ouais bah bon on a bien mis ça sur l'appartement aïe vu que la taille comme on en a à cette comme on est la carte mais a préféré que pour perdre l'appartement, à lui aussi, comment on appelle ça, à coordonner mieux,
contrer la bande pour la paix, c'est ni la minute, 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 ni la et comment vous pouvez vous dire que vous avez dit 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 que ba pesa ki batali batali masolo onde nzaya parce que on a pesa ke mbongo akina kini akina usoma ba mapapu akina kini na pesa ke pourquoi parce que na zaina raison ya santa pesa la bien que ni na mona ke soina ke no ba rendez-vous na ngi zala ki que ba usala ko ba usala ko ba usala oyo ni na mona ke ba labo na zana ngo oyo ezama suffisant na usala na ko somba et puis na ko tonga pala munene na bina zo sitelo bi ke la souffre de l'eau qui est née au sommet de la parole, c'est un combat. Comment on a la parole? Non, il y a un délégué, pas au sommet. On a délégué, oui. La déléguée, la pessie, la sommet des pieds, à qui première fois qu'il n'y a qu'une chose à du père Yapoto. Première fois qu'il n'y a qu'une chose. Première fois à qui t'a qu'il n'y a qu'une. Depuis à Yapoto, la n'y a pas faire. On a la tindagé, pour l'on soit en forme. Né, à qui n'y a qu'une, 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 à qui n'y a qu'une. Dans la commune, il y a un peu de temps parce qu'il y a une place de sécurité. Si on a besoin de temps, il y a une place de sécurité. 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 Après, il y a un salaire. Avant, il faut déjà fonder. Surtout, il y a un palais de monde arabe. Il y a un palais de monde arabe. Il y a un forme à ça. Il y a un palais de monde. Il y a un palais de monde. Si l'année où on a connu, même pas un euro de ces missions. C'est moi qui prenais l'argent, dans le pays, dans le signe de la vie, dans la mer, dans la grâce. On a un peu de temps. Est-ce que vous avez la trace à Bilo Rognon Soana? Voilà. Tant que tu es dans le monde, dans la mer, vous voyez bien, le système est absurde. Système Afrique. Et Afrique, vous voyez bien. Vous voyez bien, tout le monde va voir les gars, ah, t'as le bandit, non, man, il peut avoir quoi ça? Vous voyez bien. Quand on va monter à 60, il y a 50, il y a 25. Il y a qui on a Western bien à barrière. C'est ça. Vous voyez bien, vous voyez bien. Voilà. Alors, la salle qui est bon, dans ma qui a sombi dans ma pomme, a lié à ce qui n'a pas voulu. Dans ma vie, à l'ingénieur pour l'extra, a livré par célérité. Et au salle qui après, on l'a accepté. On l'a accepté en photo, tout qu'on sort dans mon lit. Mais on l'a pas quand même. On a mon amour. Aïe, super. Les frères, dans le bas, on l'a accepté. Dans mon lit, et ça, super. Dans tout le monde, il y a des problèmes. On a eu ça à ce qu'on a. On a eu ça à ce qu'on a. Ça fait un mois et demi. Dans ce Senga, on l'a pas. On l'a accepté des fois où tu dis ça. On a eu besoin de mon amour. On a eu ça. Et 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 on a eu ça. On a eu ça. La salle testament, il va au camarade. Les places, à l'engaki, à Jubabou, à l'Opan, à la passe, à la livre, à l'air, voilà, à Tikelingamo, et Polo et à Bétou. À Bimi, à Kikota Sagwana, et à Mouna, à Jango, là on a fumé, on a talibou, et à Béta Cri. On dit, la vie, ah, yo, ok, au tiers, à Pan, la Pomona, yo, au salé, sur le roi, à Kikiso, aux abats. Non, non, il faut pas le soir, confirmation à divorce. Bande kolanga biso stoyoki ndeko na biso Nicole alobi na bokebi nyonso to bande kolanga oyezaki kozala mutema mabe tena bande kolanga mutema mabe batu nso babota nango komona ndeko mobali oyo azomona na very sorry to say that oyo mona na ke oyo botema mutema mabe pamba tena to talo parti moko lokola kabakaba parti moko lokola playboy parti moko lokola
mwana oyo yaba kinape David azana bilonge kola wana yango moni akinape mwasi na ye mami pardon Nicole bande konanga moni na vi photos à la prudent photos à la prudent moto moko te bande konanga oninga bala albaki après une année libale kukufa après deux ans moto te asweta kango moto moto asweta ngo bande konanga. Mais tellement que la réalité, les kebele bande kouba si mi bali, histoire en deko Nicole, epe sa biso leçon. Leçon en sens ni bande konanga, ceux qui vous en a comité di bien bande konanga, eza nan ma bete, eza malamu. Mais linga pe bilo kou moussousou, ceux qui vous en a moto kino moko, boka boulaka. Moko, eza na kombo ya papa na bana na ye, moko, eza na kombo ya mama, ou tipe na kouma bana. Wane kozala ke e kozala malamu mingi. Yango tozo mouna ba realite oyo, o mouna mwasa sumi li pangu, mubala yebite, bi mubala sumi li pangu, mwasa yebite, a cause ya mibali, ya ba Nicole oyo, ba yo ko boulevese makambo ya ba couple, ba yo ko boulevese makansi, ya ba marie, ya kotesa ba marie ke, jamais okoye ko pesa mba ene confiance. Aza moutoumo ba ndekonanga, to souteni ndekonabiso Nicole ba ndekonanga, tana zo mouna ye, na tali videye oyo, na binza mba lula pesa mwaso kimia. Pamba te mouto pesa ra kimia. Na kata mabi ya stato lobi ki nzamba lula a defendre mama oyo. Keke so vazana ba problem na bango bisito yebite. E mebo ona ba divorce. Me kolanda histoire bande konangai. Tolbi ka na kata mabi ya Star TV, nzamba lula a kanisa mwasi oyo. Na mouto mama la mazayagi nango, nzamba lola akanisa ye bandeko nanga. Nzamba lola pesa ye makasi. Nzamba lola atambusa ye na ba biruni so kokende oya ba komini, oya ba voka kozwa. Nzamba za liboso na ye, alonga likambo oyo. Me, ndeko nanga mobali, o seli ndeko Nicole. Yeba ke, okuzana kimete na vina yo. Pamba te, makila na yo, ezana nzoto abana Nicole. Shoko seli ndeko Nicole, ezo lokola osali pe bana na ye. O blese pe bana ne bande konanga, eza malamu mingi te. Bande ko basi, size me komi, kala ingangu, kala o tekiniki. Bande ko yumele pa komi, kala ingangu, kala o tekiniki. Mene to bala na bande konanga, to bala na kanamite mama bete. To bala obike, eloko na mobali nanga, eza yanga. Eloko amwasi nanga, eza yanga. Bande konanga, non surtout tokupe sa nzambi lokumu. Na baboye bande konanga, ya umuni bana na biso bade stake, nga na koba la kongole te. Papa na biso kongole, anyoko la ki mama. Mama na biso kongolez, anyoko la ki papa, bo tika na kine, epa ya beikolo. Non surtout, a cause ya ba comportement la biso, ya baboti. Melo to biso na katama biya Star TV, bande konanga, bo partaje video oyu. Bo pa bande ko Nicole mabanga te, bo lobate ka za zoba, zoba ne za te, ezala ki amour, azala ki pe vegle te, ezala ki amour. Ava yena confiance a mobali na ye. Bande ko nanga, mouni te onto loba ake, mwa se koza na confiance a mobali te, mobali koza na confiance a mwa si te, louvounou. Mouni moutou nyo se to boze na relation, so koza na confiance ne te bande ko nanga, e ko marche te, e zaten be egbise to kendaka. Quand on a confiance à pasteur, noté, Azakaramoutou, oui, Azakaramoutou. Mais il faut nous appeler la confiance, naï. Il faut nous la confiance à Moutou, au besoin de la relation. Pas ma te couple, les Kéliboso. C'est normal. Et aussi, la passe dans ma voix, ne commence à porter la moi, côté Kabiloka de Briaka. Yosuko, ne commence à le commandali, au commune intake, nous offrons de commencer Zoba. Pas ma te comméliote, et comme le pain de Konaote. Mais la station, oyo, so to soutenir de comment so to bande kolanga, o to mona ke, to la mouki na tongo, to yoki ndeko Nicole akufi. Mais na kombo na Yesu Christo, e kome na ndeko na bisote, j'espère na lebe loko, ndeko langa bo partage video plus bozali. Please, baksang abone na yo, ta komater na yo, e ko sala biso bien. O pa se interesse bande kolanga, ya kokote na groupe na biso a WhatsApp, numéro telephone za ana, contacte toujours la star, pourquoi pas ou rejoindre biso, na groupe na biso. Merci pe na moutou oyo ozala ki bande bandeti na suka. Merci pe na moutou kota la sima pe kotia komatara bien.
autant de Nicole à côté là et courageux de Nabiso Moissé. J'espère que dans le bel oco, bah gros bisous, bye bye. Abonnez-vous massivement, Mabi à Star TV. Y'a bisous à ce qu'on voyait. Bon, on a bas Star tout bon n'a pas. Ah, mon nom, n'a pas. Bah, fin n'a pas. Bah, bon n'a pas. Bon n'a pas. Y'a boui. En tout cas, bon s'abonner. Bon s'abonner massivement à Mabi à Star TV. Y'a un bon abino. Il n'a pas qu'à sentir. Maintenant, ce n'est pas qu'à dire que moi, je n'ai pas fait ça. Baloubi, bon, bon s'abonner massivement à Mabi à Star TV. Oya ku s'abonner ta ku raté. Pona nina ku raté. Ku raté po ukutala ba théâtre té, ukutala ba gagi té, ukutala ba émission té. Ya ngutu rubi bo s'abonner massivement na Mabi à Star TV. Chowa bo shanyo kanjika bi ya la la ringe ya. Pani ya kami ka pesa nga pasadi. Waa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 a